Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Mbote balandi na biso ya Congo Check Check bisika nyonso bozwami, napesi bino mbote, napesi mbote na papa Mutombo Sibu, boss na ngai oyo asololaka bien, en tout cas oyo asali ke ngai Mujinga nazala na bandako na bino, Nzambe amona ye abakisela ye ebele. Lelo nazopesa mbote na baoyo nyonso balandaka biso, en tout cas mpona sujet oyo toza nango lelo eza lisolo ya solo. Muntu moko na poto atindaka ngai mpona kotala mosala songolo, makambo namoni epesi ngai pasi fo nasala yango lisolo. Lelo na lisolo wana bandeko balandi kaka ndenge bato mosusu bapesaka biso confiance. Ezalaki na mutu moko nakokotanga mboka na ye te, me ye pe nakotanga ye pe te, me lisolo nazosunga baoyo ebele bazokosakosa bango. Azalaki na place na ye asombi kote ya Kinkole, asombi place moko ya bien, abandi kotinda mbongo na famille na ye moko po batonga. Na kotinda wana soki alobi batia ata 5 camion ya zelo, bango bakotia mibale 3 ya bango. Mosala banda babandaki esilaka te, lokuta likolo ya lokuta. Bakokende bazwi ba mire mosusu na bandako mosusu, bakangisi photo batindi bato oyo basalaka mosala wana, batinda bafuta boye efutamaka te. Ye aza mboka moko mosika makasi, eza ke eza ta ke ya kozonga boye te, mais na volonté wana ke nasala epai na biso ndenge kaka biso nde tolelaka kuna ke basunga bandeko balandi. Ezalaki mabe, aye kolongola confiance wana apesi epa ba mwasi na ye kuna. Epa ba mwasi nde mpenza kermesse esalami, bango basali mpenza kermesse vraiment, jubilé ezalaki wana. Apesi azalaki mwana mwasi nde aza kosalisa mosala wana, atinda mbongo po basala clôture, basomba na portail ya monene. Bandeko, mwana mwasi wana ayekami na portail mosusu, akangi ba photo atindi, akangi ba clôture kota na Kinkole wana batongi atindi. Mwa mbali wana kaka confiance ndenge nalobaka boye, atindeli nga ba photo wana, atindeli nga biloko nyonso. Alobi mama adresse yango oyo nazopesa nga sunga nga na service oyo, okende otala place wana na biloko nyonso oyo eza solo to eza solo te. Bandeko balandi Kinkole eza awa te, nalobi ifoka nakende po mosala na ngai yango wana. Nakei ti tokomi kuna na Kinkole, tomoni mosala oyo ye asali place oyo ya lopango wana na foto ya mwana mwasi wana nazalaki nango. Nakuti ye pe nakuti ti na bato bazalaki kosala, ye ayebi ngai te. Awa na ye napesi mbote na awa, tozotuna bato tolingi tosomba pe esika na bino bien eza boy boy. En tout cas nakuti kuna ambiance ya kosakana te. Tala maboke ezalaki wana, bambisi ya moto moko atumbisi wana, bamasanga bazomela, kermesse oyo bafungoli aye ekosa. Abwaki kabelo ti na suka awa. Omoni ye pe moto amonga alobi, ah, mama eza, ah, eza sika na ngai, azwi siko place wana, abandi lolendo, eza sika na ngai, eboye na boye. Nga pe nazosolola na ye, tozosolola, nazotalatala bisika papa wana alobi, mais ya motuya natindaki photo te. Po soki natindi photo papa eza mosika, moto akoki koya komisalela mabe. Nakuti mpenza bozoba oyo oyokaka lokuta na nsima ya lokuta. Makambo ye ayebisi ngai ndenge atindaka batia ba camion ya moelon wana, alobi natindaka ata batia tonne, ndenge batindaka ba 10, ye kuna na 10 wana okotia ata moko olongole ye katikati mutaka mwele kan akati oyo ya ye, oyo ya ye na ba jeune garçon akomi mpenza dika kosa vie ya kosakana te na oyo esalami ya mwa mike wana. Bana misala wana batango eza na tuni baliaka te, bango ebele babandi koyebisa ngai monika songisongi eza na kati na mboka oyo, ndenge bamoni ngai kaka bamoni, ah, oyo mpe ayaka azoluka. Mere osomba bato ya fo eh, patron atindaka mbongo, mwana mwasi oyo azokosa yo, ye nde azogere awa, azosala makambo, azoya na mibale awa kolia mbongo na ndenge ya desordre. Yango esali nga mpasi. Nalobi nafongola bino bato boza misika, bokokaka koyaka mpenza te. Soki eh, omoni bafoto, kozala na confiance wana te. Okokangisa mbongo na yo, yo moko odeside, oye, osali mosala na yo, ozongi. Soki oza na moto, atake mama na yo, meme papa na yo oyo oza na ye confiance, akoki kosalaka ye mosala ya mwana na ngai. Me basemeki oyo, bandeko na ngai, eza mwa mpasi. Osaleli mosala na motu oyo opesi ye confiance, oyebi ye bien, nde okoki kosala. Nakei naye koyebisa ye makambo nyonso wana. E, tosololaki ndenge ezalaki. Bandeko, e, mboka bozali, bozozwa mbongo na pasi, me ntango ozotinda mpo basala mosala, zala mpe mayele, ozala mpe na mayele ya solo. Yo moko kosenga konje, oye, osalisi mosala na yo, ozongi. Mpe okoki koluka motu mosusu oyo bato ya confiance bazali. Koloba kaka ndeko na yo mpenza mpenza nde aza na confiance wana te, osemeki na ngai mpenza mpenza eh, eh. Oza na bato mosusu mpe baza na baconfiance wana, meme na baeglise, meme na bapaster songolo oyo omoni ke aza motu moko responsable, mokolo akoki korendre yo service wana, akoki kosunga yo mpe mosala emonani. Bato bakoki koyiba, kolia, me na lolenge wana te. Wana eza motema mabe, motema mabe mpenza. Omoni ke oyo eza motema mabe ya kokosa motu. Clotire oyo ya bato mosusu, yo ozolakisa eza yango, oyekami, okangi foto, olanse, olanse, otindi, me clotire esili te, bakolone wana etikalaki, misala eza nanu ebele. Aza na temps wana te, azomela masanga, akomi embrement, eboyi na boyi kote babenga bose, eboyi moto nyonso apesa ye ekombo mpo azwa mwa libenge oyo azali kobimisa. Eloko wana epesi ngai mwa mpasi. Natali bato ebele bazobunda na misala, ndenge boleleka kuna emalili, misala mpasi, mboka mpe ya mosala makasi. Oyo papa wana azalaki na mosala oyo amonani, akende na famille na ye ndenge moko, akende mpa basemeki ndenge moko. Biloko wana ekoki etina mariage na bango oyo, oyo bandeko na yo basali boye, oyo basali boye, bakoki koyokana te. Mbongo ebele ekei, me mosala ezosalama na ndenge elongabani te. Moto oyo azosala wana aza ke azozwa mpe mbongo wana, asala mpe mwa activité moko. Okoki koya boye, omonike te boso ndenge wana eza boye, nasali boye, nasali boye, eh, eh, ya kolia kaka na monoko, okaspille na bamasanga, bagene kosala, kokoma lokola eh, patron. Ata mokolo mbongo akoki kolia na lolenge wana te. Bandeko balandi, baoyo batindaka babiloko, nayebi ke bozalaka na eh, desu mingi na makambo bozotinda, mais il faut boyeba, ntango yo oza na ndeko na yo ozalaki awa, oyebi ke na libota na bino ndeko nini oyo ngai mpe nakoki kopesa confiance. Confiance ozaka na bacamarade wana, camarade mosusu mpe akoki korendre yo service ya bien, asaleli yo, aza mpe ndeko na yo te. Et puis bino bato bozotinda eh, mbongo mpo basalela bino mosala, avant kotinda eh, mbongo, tala mpe moto wana, songa ye mpe eh, ye mpe ozwa boye, omoni ke moto akoki kozwa mpe mwa moke, asaleli yo mpe malamu. Me yo oza kaka eh, te osala boye te, ah, ngai nde mowumbu na yawe. Akoteli ye na biloko wana, abandi kolia, me sunga ye, ye mpe mwa moke, ye mpe alie, ye mpe asalela yo mosala wana, mpo yo ozali oza mosika. Nayebi ke eloko wana epesi nga mpasi. Nalobi tosolola, eh, nasololela bato ya poto, baoyo batindaka babiloko na bango, bapesaka bandeko confiance. Kenda ata batadi osala douane na biloko, omoni kaka badeception ezali kaka ebele, kaka ebele. Mwasi na mobali mpe ndenge moko. Nayebi ke confiance na mokili oyo tokoki kopesa nani? Basali ya Nzambe mpe bazali, baoyo bayebani, baoyo bazalaka na mbongo. Okoki koloba: "Papa, asalisa ngai." Akoki kosalisa yo. Moto oyo ayebi avoyageaka akoki kosalisa yo. Moto moko okomonaka akosalisa yo te, mpe akoki kosalisa yo. Olobika te wa ndeko na ngai, ndeko na yo. Moto mosusu akomonaka epoto wana, bozalaka bozolokota mbongo, me mbongo ezali mpasi. Lolenge oyo namonaki na service ya papa wana esalaka nga mwa mpasi. Eh, nasololi naye koyebisa ye ke ngai batindi ngai. Ntango ayoki bongo, namoni nakwita azalaki na yango esili ye. Oyo mama, yo ozalaka wapi? Yo outi poto? Ngai abi te, ngai nazalaka kaka awa, me atindi ngai naye kotala pe lopango yango oyo, clôture oyo olakisi oyo nde oyo. Akomi: "Mama, mama, tosolola. Yo ozalaka, yo ozalaka lokola mama." Alingi mpe ngai mpe nakota kaka na je na ye wana. Tala kaka omoni eh, tala na Congo ndenge tozali eh, mama omoni ngai nasali boye nasali boye po pression eleki vie azo comprendre makambo awa te yo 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 moko omoni makambo ndenge ezali awa me ngai naye komona ye makambo ndenge azali ye alingi mpe aconvaincre ngai tozala mpe mibale na kote na biso omere omoni ngai mpe nakoki koyeba ndako ndako na ngai okoyeba yango mpo osala nango nini ntango okoyela ngai me 100 dollar 100 dollar wana ekosala ngai nini moto apesi ngai confiance mpo ngai naya awa azangi kopesa ngai 100 dollar mpo ngai nakoma awa nateya ye mpe mpo liloba ezalaka na monoko nateya nalobi osali mabe koka kosunga ye na mbongo oyo atindi wana otelemisa eh, portail oyo nakozonga awa naya kotala mosala oyo ndenge yo osali namoni mwa kwite elongwe na basi bavandeli ye baoyo batiki mabele baoyo batiki mipende ye mpenza mpenza dike monene kuna en tout cas bandeko balandi tozala mayele bonzambe ezala kati na biso na koyeba mosala nyonso ntango moto azobanda asosie mpe nzambe na mosala na yo papa nalingi natonga meme eh, david asosaki nzambe nzambe alobi yo okotonga te mwana na yo akotongela ngai omoniki azalaki koasosie nzambe na mosala na ye alobi papa nalingi natongela alobi yo okotonga te makila na yo eh, maboko na yo eza na makila e mwana na yo Solomon akotongela ngai seke asosaki Nzambe yango omoni Solomon asalaki mosala monene ndako wana ezalaki atonga mpenza endimama Nzambe alobi moto nyonso akoya na makambo soki akofukama Nzambe akoyanola mpo atongele ye na motema nyonso bandeko balandi toza mosika tososaka Nzambe na makambo ozwi mbongo na yo olobi Nzambe pesa nga mayele nani oyo nakokutana na ye oyo akosalela nga mosala malamu Yawe elobela ngai Nzambe na bomoi akolobela yo Nzambe akolakisa yo sala boye sala boye sala boye mpe okomona Nzambe akolakisa yo benga moto boye mpo esalamaka Nzambe na biso asalaka makambo nyonso biso nde tolaka na limite tomoni oyo Nzambe akosala tu Nzambe akosala mpo toza na témoignage mwasi moko atémoigne atanga te libala ekufa ayebi ata kokoma te ata kombo na ye ayebi eloko moko te baboyi ye nalelaka epa nzambe atanga bible asali evangile monene akomi kotanga atanga classe te bongo epa nzambe po ayebisa oke associe moto boye po otonga akoki koboya akoki koboya te na mosala wana olongoli mpe pare ya nzambe nzambe na ngai ya yo yango oyo kota na mosala na ngai nakutanaka mayele malamu bandeko na ngai bazalaka mayele malamu mpo basalela ngai mosala nzambe soki asozwi ya ye ya yo akoprotege yango bandeko bakosalela yo malamu envoûtement ekozala te me ntango yo ya nzambe eza te otindele ye moto azwaki apesi nzambe ya ye mpe te action de classe ezalaka te omoni ke yo oliaka ozwaka na makasi na yo otongaka na makasi na yo yango omonaka mosala wana ekotaka kaka bulubulu ezaka mosala ya, ya 3 ans ekoki kokomisa yo 10 ans okomi na susi nango nyonso wana ezali pasi eh, ezali pasi monene na bandeko eh, oyo bazotinda mbongo na baservice ata biloko ya koteka sala boye ozomona kaka pasi bato bato bazalakeka makambo pasi toyebi te tokoki kosala nini eh, nzambe azala eh, na bino elongo nayebi ke eh, nakomi na suka emission ya nasali yango na motema na ngai ezalaki mpasi oyo ngai namoni moyen ehe bino mpo mona ezalaki te yango nalobi naloba ebele bokolobaka kasi bino nyonso bozalaka nayebi ke elobamaka bongo mais bato ya malamu bazali na kongo oyo ya motema malamu bazali oyo mpe batindi mpe asali baoyo mpe bazalaka na verite bazali e, nayebi ke maboko ekoki kotya kozwa moke me asali mpe mosala yo mpe omoni ke moto asali mosala mpo bandeko baza bisika mosusu bakomaka awa te tolobaka ndeko akoki kozala eh, azwa te 3 avion mpo akoma awa mbongo ya avion wana alobi ekoki kosomba ata nsima ata mwa moelon me yo omoni omoni ke ye akotikala kokoma awa te nayebi ke nakomi na suka na émission oyo e bandeko balandi tozosungana service otindi tokoede mpo toza bato toza, toza na bolamu moko te tosunganaka kaka na liloba nzambe oyo ekoti kati na biso ekomi kobongola muntu ntango muntu azoyeba liloba nzambe eh, azobongola motema azomona makambo mosusu eza lokola bazolongola ye mino ekanda bazolongola yango moto azokoma moto mosusu biso nyonso tozala elongo tosimba nzambe na biso toasosaka nzambe mingi na misala na biso tolingi tosala toasosaka nzambe tozala na limite te obengi nzambe papa nalingi nasala boye papa ya yo yango oyo nasala nango nini nzambe na biso akoloba mpe akoyanola. Nayebi ke nakomi na suka. Napesi mbote mingi na baoyo balandaka biso, napesi mbote mingi na baoyo bakomelaka biso, oyo tosololaka. Tokomi libota monene na Check Check. Ata oyawa obengi ngai, tozala kaka libote. Ata mokolo mosusu Nzambe oyo apesi makolo ke namonana, tokaki mwe famille. Nasuki awa mpona lelo. Ciao. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo.